tambo la biso toyebi ke tozwi lite ya mutuya lelo eza mukolo na biso vraiment oyo tobondela kapona mabota tobondela kapona nyonso ebeba na mabota na biso eza mukolo pe oto yoka kaliloba oyo koyuko lendisa mabota na biso na bisika ezali kobeba nkolo ayoka biso mawa pona toyeba ko reparer Na yango lelo tozongi lisusu na éducation familiale. Na lobaka mingi bana kaka te bato bazo beba na biso pe ba mama to baby na ba tata pe to baby nzela moko. Amen. Amen. Na bondeli nzambe nkolo bolingo na yo ezali na suka te papa soki yo kosunga mabota te oya kosunga nzamba kosunga na pamba. Kolo mama koki kozala na kati na ndako moto epeli pe mwana kufi. Me yo soki ozali pene pene, yaba oyo bapusani epai na yo ata moto eza makasi ndenge nini. Mwana kobima na ndako toli bote kobima na ndako ekozika te. Na yango biso toyene edikasyon familia na tango oyo nzambe sika na zangi mayele nkolo bakisa. Yawe nyonso kobima na tongo na lele kwe isate beti sa mabaku tenzam. Eko zalama la mulibota na libota oyo kobima kati na esika oyo. Soki ekuta mina kati na libota na bango nzambe. Asepe la po azwa position yako luka elongina yopo na kobuka oye zali malediksyon ya libota. Yawe ngana pamboli yo. Yawe ngana zo kwe ya na tongo na lele pwete yo matane sika na yo ya lukumu. Mama moko na moko pe papa kuta mikati na esika oyo bazaba nani papa bazaka ka batu pamba ngape na za mutu pamba liboso na yo ya mwana na yende kotombola kiti na bokonzi na yo ngai na lobate kasi nguya na yo papa esala kati na bomoi na ngai amen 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 Bien aimé na sepela kamingi po mama kiesa linga kopesa ba reference ya Bible. Tozala kana ba papier na biso. Ozana papier na yo okomi ba chapitre na yo tango ozala ka vemo ko zana yo aleze loko ya kosala ezate ozwi vema biblia obandi ko verifier loko la ba sali ba oyo bazala kana mboka ya na mboka nini kutu na mboka ya bere ba tezelonisie babandaki ko verifier be critère te bien aimé ezana acte 17 a partir verset 10 itinase ozalaka ka mtu ya koloba amen amen te mesi kama komi ezo uto zo tanga te eza très nécessaire toye ba ka vema ke ba chapitre ba pesi biso na matei oyo ba tei biso eza okay amen Lelo tozo lobela 5 points, mais 5 points wana eko mema biso na développement selo Saint-Esprit ndenge akotambusa. Tozali na mukanda ya Exode 20 na verset 13 à 17. Exode 20, 13 à 17. Makomi oye lobi awa yango pe ekutame na mukanda ya Deuteronome na lingale za kozonge la mibeku. Deuteronome 5 verset 17 a 21 ezaka kama loba moko eloba miwana. Neme. Oyo ezali mabota, oyo ezali mibeku, mibeku oyo ezali koboma mabota ebele. Mibeko oyo ebebisa mabota ebele. Mibeko oyo emema batu na simitiere na mukolo oyo nzambe atela yete. Mibeko oyo bien eme. Mibeko oyo eboma ba generation na biso. Na lobite ke generation na yo. Generation na biso. Mibeko oyo za global. Na sansi ke libota na libota ezali na mabe. Mabe oye komami awa na mabota nyonso ezali. Bien eme mutu azo kende eglize azo yiba. Mutu ayibi portable na eglize. Mutu ayibi mbongo na eglize. Esika oye ezali ko yibi okangami.
na minioti ya nkolo Yesu, mozali ko yiba, eza normalite. Na yango biene mene edikasyo familiare foto ndima ko yoka nionso. Ezala na libota na yobo za ndenge wana biene me. Ezala yopo sala ka yango kino na mukolo na lelo, malgre ko sambela na yo, bongo la mote mandeko. Pe bonde la pona libota na yo mubimba. Bonde la pona generation na yo. Bien aimé, generation a generation. Maladi yo ezala anakata libota yango etambolaka. Kindoki ezala kanakata libota ekitaka. Mabeni yoso ya libota elandaka. Na yango lelo temi na biso ezali ke tika mabe. Tika mabe yaka na Yesu. Tika mabe ndimela Yesu. Tika mabe tanga makomi. Tika mabe linga nzambe. Tika mabe bien-aimé. Koyiba elobika kate ko bana na ngaba yibaka. Racine ya koyiba bien-aimé. Ezali pe na biso basambeli. Pwete soki esi ba loka bino deja na koyiba. Bien-aimé. Ata okiti omati, esika nyonso yo kokende motema na yo, ekozala kaka ozwa. Ozo sambe la biene meme koyiba otikate, ozakaka na koyiba wana, olingiko mone loko ya mutute, olingiko lekisate, biene me, ebelepe ba yiba ba pamperse ya bana. Oke kofuye saki ya mutu evandi wana, oke yiko tombo la peki ndoki. Ozo kene nanda kuna nzambe koloka, otikate, kindoki, otikate, kindoki lelwe kotiti na eglize. Amvutima lelwe kotiti na eglize. Pona nini eglize wana soki Jezi Krista azalite, eloke korene na kate eglize wana, eza amvutima. Aleluya. Olula kabiloko ya batu pona nini, eloko yoko koka kosimbate, ozo lula pona nini. Osepela akaka na marke wana ya voiture ndeko moko aleka kanango. Mutu tamba zoko leka vye mupau, vye mupau. Otambu lakane lambana yo pango sila kabango ba sapato. Aleluya. Keba. Oko se retrouve ne sika moko eko zalama la mutepo na yo. Nako se retrouve ne sika moko eko zalama la mutepo na ngai esika wana oye ko zala na zuni bota na nga mubimba na bomi ya ngonga moko. Tika koniokola batu, bien-aimé, tozo sambela, tika koniokola batu, otika minioko tepo na nini? Otika minioko tepo na nini? Mamo kuta bana na libala, onioko laka mwana batupo na nini? Bana na yoba kolia bien, me bana ya mobali bali ya te, onioko laka kaka po na nini? Motema na we zaka kake mwana ya mobali ya bimanandako, mwana ya mobali ya bimanandako, mwana ya mobali olingiko santire yete, po na nini tamu so po na televizyo wana kaboza laka na ngona ndako. Pona nini, pona mesa wana kaka yako lela. Pona nini, pona ndaku wana kaka tatana ya tongaki. Metatana ya tongaki ndaku wana pona bana nyoso na oya yo, na oyo pe okuta na kati ya libala. Bongo siko yo soki oweli le ritaji ya bana na yo. Nde bana na yo lobi bako za l'Eternel. Amen. Totika jalousi. Totika jalousie bien aimé. Ozo sambe la me jalousie otika te. O libera ta mabe moko tende konangai. O kontre li kutu tango zaliko sambe la. O mona kana yon zambe yango te. O koloba nini. Ah, nyon songai na kosala. Ah, yetali na ngonga. Ete nzamba ngonga na mona ka. E bien aimé. E loko nyon so biso tosala kan zambe. Ah, mona ka biso. Tika nanu jalousie. Mwana muninga bali ya yue azo bala te. Jalousie eza ya nini bien aimé. Mwana ya mubali ba yeko kangela ye lupangu. Mwana ya mubali na yo azui mubali, azui fiancé. Yo lingi kaka kotindi kabana o ya yo. Pona ba boto la fiancé ya mwana na yo ya mubali. Bien-aimé, halleluya. Bolingo ezali na kisite. Bolingo ezali na kisite, bien-aimé.
motema soke lingi mutu ezaka ka mutu wana tokota kana histoire ya Leya na Rachel. Alleluia. Ondire bo sepela na makambo yote natika. Amen, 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 amen. Beto ale kangama lokola batu bakufi. Hein? Amen, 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 amen. Bien aimé Jacob, akenda ki pona Leya teme, akenda ki pona Rachel. Alléluia. Akenda ki pona Rachel, bien aimé. Asala ki banda 7 ans. Banda 7 ans Jacob asala, banda 7 ans Jacob mowumbu ya noko na ye asala banda 7 ans natangwa silisaki musala ezalaki nini bapesi yesi koyo Leya oya zalaki na destine na ye te bien-aimé tobondela kanzambe bapesi ye mutu oyo azalaki na destination na ye te. Mais suka suka nango tanke Rachel azalaki mwasi ya promesse. Yo pe na tongo na lelo na ye koyebisa yo ndeko nanga benga ma mwasi ya promesse. Jacob izala na patience na tongo na lelo. Take Bible ezali koloba malgré ba presentaki ye Leya azonga ki lisusu kosala musala bien-aimé eza na mukanda ya Genèse na yebisu chapitre te. Eza na mukanda ya Genèse, me chapitre na mutu, ezate bien-aimé. Chapitre na mutu ezate, me eza na mukanda ya Genèse. Na histoire ya bana Rebecca. Ndima ozala wana ti mukolo yoko zwa. Jacob asala ki banda 7 ans bien-aimé asali banda 7 ans ole azwa Leya bazo pesa ole azwa Rachel me bazo pesa Jacob nani Leya oya zala ki mwasi a destiné te lobito yoka ki le fami destiné basio ba buka ka banzela basio ba viola ka frontière basio bazala ka memi pa na kobanga basi oba sali laki nzambe na makumi. Esengi laki Jacob ya zonga. Akenda kosala musala. Asala lisusu 7 ans. Esala ki yebo umbu ya kombie de zane. 14 ans bien aimé. 7 plus 7. Epesi biso 14. Sifle, halleluya. Sifle ya sambo, ya mkolo ya sambo. O yonkolo apemaki. 14 ans. Baba ki si liye Rachel. Pwete Rachel a koka ki ko rate li bala. E pa ya Jacob ite tanka zala ki mwasi ya promese. Eske yo poza mwasi ya promese. To ozaka ka mwasi otambo la kana songi songi. Alleluia. Amen, amen. Tozo sambe la songi songi to tikate. Kobo mama bala batu to tikate. Mwana na yoko to namoni yoko na tele makina mobali te. Salibo mobali wana veba mama enteli. Kasi mwana na yoko ya mobali. Na uto mwana yeko na mwana mama gite. Na uto mwana yeko na mwana mamari. Etali yo. Mwana mva abala mobali. Bako sala nini. Bako tile manano poba solulati. Aleluya. Amen, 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 amen. Mwasi na mubali bien aimé anva babala na bakuta na kakaka te libale bandi tokokuta na nano na bakwen kwen ta mususu na bisi neti bolingo ya awa na poto bamindele na monaka soki bazo sale sika moko bolingo ya bamindele ezalaka te ko amoni yo na nzela sepeli na yo ayebi yote me bolingo ya bamindele ba, na misala na bangwe sika bakendo salaka esika balinganaka yango monaka mundele mususu abala te banda bomwana na ye ti akomi mubange me afrike komi azalaka violent esika nyo sa afrike azali toye koleka. Amen. Amen, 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 amen. Totika songi songi bien aimé. Nga mikolele kaki babenga kinga songi songi na lobaki gloire à l'Éternel. Songi songi nanga
ezapo na kofuka makotanga makomi na nzambe ngabe masoko yeko kutangana makomi na nzambe okutangana ba papier na ngana be imprimer ba yakawa na ndako mutu oya kotakawa ya liboso a partir ya biro kuna sibalobi na yeke makiese kuna linga kotanga makomi alinga kana yeko koma alinga koyoka miziki ya nzambe yango temoignage ba yakana ngo alleluya amen songi songi na ngasi ko yangwana. Bien aimé ozali ko sambela memi bali ya batoti kate. Hey, mama bana. Ozoni okola muninga na yo mwasi pona nini? Ozoni okola muninga na yo mwasi pona nini? Bando kanga mobali na yo kanga ye. Bando kanga mobali na ye. Olingi memi pako libere mobali ya muninga. Olula kana yo kaka me awa Bible lobito lula te bien aimé. Balobito lula te, balobito bomate, me yo obomaka kaka, obomaka na vortima, oziki saka batu na moto, obomaka pe na mbeli, ozo bomape na kindoki, ozo bomape na kindumba, bien aimé. Ngana kamwa kakoma mwasi ya libala, oya zalive mana ndako alibala, ake kuta na pena makangu, alongoli pe bilamba, bolimbisi, alongoli pe bilamba, ndenga longola kabilamba tangwa zalaka na mobali na ye, alongoli pe bilamba tamususu kamaradi ya mobali. Bien aimé, tozaba nani, tozaba niyama, tozaba tovema normal, oyo nzambe asala, na mbetu na yo ya libala, tango mususu kindumba, ezali komema yo, ekobo, etambusi yo muto komina bana mike, ba oba za memi pana ajna yo, oyo Bible ezali koloba, mwana mukako yuko mwana bolumbu ya mukolote, melelo ba mama ya lelo, na yebite soki koloka, na yebite soki banzungu na basi, ya mbetu, na yebite soki eza nini, mama ya suki ya pembe, azo bimaka na mwana 14, azo bimaka na mwana 30, azo bimaka na mwana 25, eza kindoki. Haleluya. Kindumba eza kakate koke lala na mobali, koyiba eza kakate koke botola, koboma eza kakate kozwi mbeli. Motema mabe bien aimé ezaki ndoki mubimba. Kokufa matoi mutu oya yokilaka batute aza deja mubomi. Oyokilaka batute pona nini? Oyeba ebele, oyeba mingi mutu mwaya korje yo ezate. Bien aimé, mukanda proverbe zolo banabiso, mutu oya linga katolite aza mukufi. Amen. Amen, amen, amen. Bien aimé. Otanga kama komi mikolo nyoso na Bostra okotaka, na De La Foi okotaka, na Mwana De La Foi Herbi okotaka, bisika nyoso okotaka, me mukolo moko to bandona kopo ya masanga. Masanga pe sigareto tikate, olata poso ya meme motema yankoi. Kolangwa masango tikate biene mekwitio tikate. Makomi ezali koloba na mukanda ya Levitiki 10 na verse 8 a 9. Verse 8 a 9. Ke kolangwa masanga te. Wana nkolo Yesu azoloba na bana ya sacrificateur Aaron. Balobi ke tango bozali kokene na temple bokoki kosimba masanga te. Boko kipe ko zala pena solo ya masangate. Na Levitiki, bien aimé Levitiki 10 na verse 1, tozali komona bana ya Levitiki, bana ya Aaron. Aaron abengami Levitiki, Aaron abengami sacerdote. Sacerdote ekitaki tina bana na ye, bien aimé. Génération en génération, eloko ezali malamu ekitaka. Eloko peo ezali mabe ekitaka bien aimé. Bana sacerdote bakufaki pona nini? Pona kozanga botosi. Batosa ki nzambe te. Bakenda ki komamela ki masanga na bango. Bakoma ango teke bameli masanga na bango. Mbala moko. Nde bakenda ki na temple pona batumbela. Nzambe mabonza. Esika moto na nzambe. Ekitela ki bango. Levitiki 1 na verse. A partir à verse 1 tina 3.
Tina trois bien aimé. Ma mari mi kolele kaki apesa ki biso yango. Na yango Bible ezali koloba na biso na mokanda Levitique 10 na verset 10 bokesani esengeli ezala. Na Malachi 3 na verset 18 bokesani esengeli ezala. Toza mwana na Nzambe, tozali mwana ya Satana. Nanda kuna Nzambe ezali mutu pona bongwana. Nanda kuna Nzambe eza mutu pona achanje. Ata uzalaki kolata malamu to bandaki kolata bako babilamba ya mike. Tanko koti nanda kuna Nzambe. Okomi kretia, okomi muklisto bien eme. Muklisto azali muinda. Esengeli to ngengisa mabota na biso. Mama lata kamini, mwana lata kamini, papa na kola. Nani oya kozala, nani na kati ya libota. Alléluia. Amen, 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 amen. Musali zala na image ya Nzambe, zala na image ya Christ. Pwete Bible zali koloba, tobenga mi ba petit Christ, tobenga mi ba leki ya Christ, nanzela ya kotosa mibeko, nanzela ya kokanisa bien-aimé, makomi pe misala Yesu asala kina ekuluzu bien-aimé. Tokanisa mwasi ya Loti na mukanda ya Genèse 19, 26 bien-aimé. Mwasi ya Loti asala atala kisima, na sima ya atala kilibota na ye. Ebe baki. Otala kasima pona nini? Obebi sili bota na yo pona nini? Okomaka krete, ozongila kopa masanga pona nini? Olongwa kana ndako ya banganga, ozonga akaka nandako anganga pona nini? Nzela mukuse, nazua. Baninga, baninga, bien-aimé, soko zo landa baninga, vina yo eko suka baninga wana batikali. Alleluia. Amen, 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 amen. Memi na libota na yo, nioko laka na yo kaka. O nioko laka na yo kaka bien-aimé. Kozua, koboto la, mubali ya kamarad. Mubali ya kamaradi na yo. Okomisa ye mubali na yo. Kuna kamaradi azolela. Tango mususu yopo zape na mubali na yo. Makambuwane sala maka mingi mingi. Neti ngato zaba kamaradi na mamari. Mamari azana mubali na ye. Na yebite soke zalake change. Soke zalaka nini. Mengana keko boto la mubali ya mamari. Tanke ngana za kamaradi ya mamari. Mamari azaliko lela. Memutazo lelisa ye ezanga. Biene me tobanga malediksyon ya generasyon. En génération. Yona zo tango zo salandengu wana. Yope na libota na yo kaka yangwe ko zonga. Lobi mwana na yo tango kende libala. Kamarade ya yeko boto la ye lisusu libala. Mwana ya mwana na yo lisusu. Kamarade ya ko boto la ye libala. Mwana ya mwana na yo lisusu. Singa yeko mimulai. Amene. Amen, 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 amen. Amen. Yo moko baby si libala na yo se retrouve na rompwe. Bien aimé, rompwe zala kana probleme, omoni ba panie etandami. Siko ba panie wana foke de Gabon, panie mususu foke de Cameroon, panie mususu fozo Angola, mususu Kinshasa, otele mi siko yo muto yebi direksyon te oko kende wap. Rompwe. Mabota na biso tika la na rompwe te bien aimé. Esengeli to kati sa ba frontiere nyonso na nzela na koyeba Nzambe. Mibali pendenge moko. Pwete bilakeli oyo Nzamba pekisi biso awa. Balobika kateke basi. Mibali pendenge moko. Kombie de mibali lelo. Mwasi oya tosa kaye. Nakata nda kwa libala azala kana valerte. Mwasi ya komikitisa nanda kwa libala azala kana valerte. Mwasi ya mikitisa. Sutu mwasi ya sambe la kamingi. Biene me. Ako makatoru sio na misu ya mubali na ye. Mubali asaka ni laka ye ndenge ya lingi. Pona nini ndenga sambe la kako sale loko te. Bien-aimé, toza na autorite oye pesa me la biso. Liki 19, halleluya. Alobina biso ka pesi biso autorite. Yako tele malikolo ya nyonso ya mabe. Bien-aimé, mabe nyonso oto sosolisi awa. Mabe nyonso oto sosolisi awa bien-aimé. Soki pona kolonga yango. Ezaka kana nzela ya lusambo.
Nanzela ya lo samu nde tokolonga mabe oyo nionso. Bieneme, ezana ba mame, bele bazo sufrir na bana. Ba mamae bele, azo kenda ko yiba, natango ako sili sa ko yiba, azo komprande teke na yibi pona nini. Aleluya. Amen, amen. Nso kande racine ezali ko reklame ye. Singa ezo ko reklame ye. Misisa ezo ko reklame ye. Ya mwana pastera bonga nzamba pambola yo. Pona mikolo oyo sosoli si biso makambo ebele. Olote ya biso mercredi. Ozo pesa biso vema edikasyo familiare vema na mukolo na yo ya mardi. Nzamba pambola yo nzambe. A revele yo lisusu temi mususu lisusu. Pona to yeba ko avanse. Alléluia. Amen, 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 amen. Église, il est comme un wenze, wenze comme église. Église, il est comme un wenze, mais wenze comme église, bimili banda et comme un wenze. Wenze, kotina katina église, bien aimé. Pour être basali, bana, ba, donc bandimi, baza susute, basali, baza peli susute. To komi kaka biso nyonso na poto poto ndenge to lobaka kaka na portugeke to komi biso nyonso batu ya saki moko farini na saki moko fumbwa oyo to lamba kana madesu te to komo sala bitoto pondu madesu ekufi to komi fumbwa na madesu. Aleluya. Amen, amen. Na eglise oza musantu mili fwa. Mena kati andako, kiadi, kiadi kibeni. Mena eglizi musantu katre fwa mili fwa. Mena kati andako, nyonse kufa. Bien eme libota ya kwiti, eza libota ya malediksyon. Tozo kota na histwara ya Noe. Likolo ya masanga, Noe atika la kibolumbu bien eme. Natango yo meni masango lango zali komi yebate. Okomi loko la mutu oya lali pongi position nyo sako lali la zo komi yebate. Genèse 9 na verset 21. Noe alanga alangwa ki masanga. Mwana na ye sen. Yende mutakota ki na bilakeli mabe. Ola zipa papa na ye misu tui. Atala vema bolumbu ya papa na ye. Alakila maki mabe. Likolo nini likolo ya masanga. Noe wazala ki motema ya nzambe. Noe oyo nzamba tombola ki deva batu nyoso ya mukili. Bieneme diabla za rize. Kokanisa teke ndengo sambe la koko yuko kwe ya te. Na erere ya muke. Oko yuko bamba mana mabele mukili pe choliyo. Likolo ya masanga loti abota na bana na ye bieneme. Genèse 19, 33 à 38. Bien aimé, ngana zwake kate lopwete papa nanga zalaka mutu ya milangwa. Na yebite papa nanga banaye kolangwa na kopo moko. Na yebite, na banaki komona vema masanga ya banaki komelate. Me okomona kaka papa alangwe. Kaka kopo moko kaka zanango, papa nanga alangwe. Na yaka kozwa ekate longa, mubali ya masanga na koki kobala yete. Aleluya. Amen, amen. Na muno kona ngana meka vinu ini fwa mwakopo moka muketo benga kango dia mulungila na Luanda. O bateki la kango sukali. Muninga nanga insistanga na melaka kama sanga na melaka kama mwakopo wana ya muke na langwa na bosa na mwana nanga ya simwa. Aleluya. Amen, amen, amen. Bandana tangu anangana masanga toza la baka maradi te. Pena ye baka priya masanga tendenge bomona angapo. Na ye baka priya masanga te pona nini? Kopu moko kaka ya muke. Oto benga kadia mulungila. Yango mutelangu sanga ya ven. Na bosa na mwana. Bieneme, na kati ya kwiti ya masango kosale skandale ya ndenge na ndenge. Yango le viti ki alobike na rondenge na uta ki koloba. Bana na yo, bako ki komela masanga te. Likolo ya masanga loti, abota ba mandianita. Loti, abota ba mwabite. Bana ya malediksyon bieneme. Ba oyo ba bundisa ka Israel. Mwana na ya liboso ya loti. Abota ki ba mwabite. Mwana na ye ya mibale. Abota ki ba mandianite. Biene me. Ezala ki kaka na se ya kwiti ya masanga.
babota ki ba ennemi ya Israel. Yo pe kolinga teke li ba ennemi na yo moko babota manakati na libota na yo. Lelo ba na boni, bazaliko bomaka ba mama na bango bien-aimé. Likolo kaka ya kuanga, likolo kaka ya supu ya matembele. Mwana abomi mama na yepo na nini. Petetre na basetre na bango, esala maka pendenge wana. Aleluya. Yango foko kota kavema na racine tango tozali ko bondela to bebisaka misala nyonso ya bakoko na biso. Yango na Bible ezali ko rappeler biso tango nyonso misala oyo bakoko na biso basalaka. Aleluya. Amen. Babota ki ba enemi ya Israel bien aimé likolo ya masanga. Bibota bota soke leki bien aimé okendo kokota na bana bakotumba yo na moto batate bele bazokunda bango na basimandako ba mame bele bana bazokunda bango na basimandako obota kakaka sa kontrole okobota ba miyibi okobota na bandoki bien aimé. Haleluya. Amen, amen. Tozo mona gera na libota ya Jacob kaka Jacob wana oya formaki libota libota zomi na mibale pona Israel oyo asala Israel ezala bien aimé gera pe ezala ki na kati na ndako na ye pona nini bilula lula ya batata bibota bota ya batata abota ki ba miyibi abota ki bano balinga ki baboma muninga bazuye donc baboma ka ye deja Joseph bake dindisa na libulu bien aimé babuaki babuaki mwana na libulu rubia zalaki nani rubia zalaki mwana ya Leya bien aimé libala oyo eza na promesse te mabe etambola kakaka kuna na ngambo ya libala wana. Aleluya. Amen. Aleluya. Bien aimé, esengela ki Leya kaka oya yaki kokota libala na retar, oya bota ki na retar, oya zanga ki mabota, esengela ki ye kaka bota pe mwana ya promesse. Donc le sanda ya Abraham, eza kaka de sanda kaka ya promesse, bongo li de sanda ya yonanga. Ba promesse na biso nzamba pesa biso ezali nini? Bible ezali koloba ke mutu oyo azali kosambela nzambe generation na ye ekitaka tina milieu generation oyo azali kotosa nzambe bien aimé bokoki kotala yango na pointaki yango na papier mususu bokoki kotala yango na exode je pense. Et na Deutéronome 5 kuna na sena ebite soki verset 10 9 à 10 je pense. Zamba pambola biso kaka na ndaku likolo ya bibota bota ya mibali Jacob akushaki lisusu abota ki lisusu na bila batoyo bayende konanga pasteur clôturer na yo prière papa.